azakati na bango. Et Matthieu 18 verset 20. Et ngala yebi que Yesu Masia aza awa. De l'autre ont partagé maloba na Nzambe na 1 Roi chapitre 3 verset 16 na 28 na lisungi ya molimo mosantu ya msupeso yoka na yo yango. Mais Bible lobi Seigneur alobaka na balolenge ebele. Yango wana lelo tozo partager verset na biso oyo. To pesi Nzambe merci. To kangi miso na biso to yebisa Saint-Esprit akota en action. Parce que yende moto alobelaka peuple na ye. Naza eloko te nesika oyo. Mais Nzambe komona mama minite yo mona Nzambe kati na mama minite. Et na tango oyo to yebisa cher Saint-Esprit akota en action. To a disposer mitema na biso. Et que ma exhortation oyo ekweya na 4e terre pour ça la misala na yango. Et que Bible lobi atinda ki yo bapeli lobi bikisa ki peli lobi kango la ki. Et moi je crois na prévidina de l'or, liloba oye yepe pesa mutumoko solution, liloba oye yepe kango la biso, na kombo la esmasi atobondeli, papa na lola ozanzambe, mokonzi na kokamwa yonde mutoye baki mokolo na lelo, parce que nyonso ezalaka na calendrier na yo nzambe, ete papa na yebi ke yoza elongo na biso, ete nzambe yo loba, eti kate maloba oyo kolo ekuya na 4e terre Seigneur, epe sala misala na yango nzambe, toye na basali ya pamba papa, to dispose mitema na biso kolo toyoka yo, e soki oko dirige biso kolo ezapona malamu na biso, e soki oko pambe na biso nzambe, parce que yo lingi biso tobonga, nzambe tomitiki na maboko na yo, eti kate tozala sensible, ya koyoka oyo ngolo na biso na après-midi na lelo, ete molimo no mosantu, akota en action, et tes cher Saint-Esprit soit place, et te banda kosala mosala na yo, na kombo na Yesu Masia, tolobi amen. Papa Tom atangeli biso 1 Roi chapitre 3 tobandi na verset 16 ti na 28 na kombo na Yesu. 1 Roi chapitre 3 verset 16 ti na 28. Alors 2 femmes prostituées vinrent chez le roi et se prosternèrent devant et se présentèrent devant lui. L'une des femmes dit: Pardon, mon Seigneur, moi et cette femme, nous demeurions dans la même maison, et je suis accouché près d'elle dans la maison. 3 jours après, cette femme est aussi accouchée. Nous habitions ensemble. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison. Il n'y avait que nous 2. Le fils de cette femme est mort pendant la nuit parce qu'elle s'était couchée sur lui. Elle s'est levée au milieu de la nuit. Elle a pris mon fils à mes côtés tandis que ta servante dormait. Et elle l'a couché dans son sein. Et son fils qui était mort, elle l'a couché dans mon sein. Le matin, je me suis levé pour allaiter mon fils et voici, il était mort. Je l'ai regardé attentivement le matin et voici, ce n'était pas mon fils que j'avais enfanté. L'autre femme dit: au contraire, c'est mon fils qui est vivant et c'est ton fils qui est mort. Mais la première répliqua: nullement. C'est ton fils qui est mort et c'est mon fils qui est vivant. C'est ainsi qu'elles parlèrent devant le roi. Le roi dit, l'une dit: c'est mon fils qui est vivant et c'est ton fils qui est mort. Et l'autre dit, nullement, c'est ton fils qui est mort et c'est mon fils qui est vivant. Puis il ajouta: apportez-moi une épée. On apporta une épée devant le roi, et le roi dit: coupez en 2 l'enfant qui vit, et donnez-en la moitié à l'une et la moitié à l'autre. Alors la femme dont le fils était vivant sentit ses entrailles s'émouvoir pour son fils, et elle dit au roi: ah, mon Seigneur, donnez-lui l'enfant qui vit, et ne le faites point mourir.
Mais l'autre dit, il ne sera ni à moi, ni à toi. Coupez-les. Et le roi, prenant la parole, dit, donnez à la première l'enfant qui vit et ne les faites point mourir. C'est elle qui est sa mère. Tout Israël apprit le jugement que le roi avait prononcé et l'on craignit le roi car on vit que la sagesse de Dieu était en lui pour le diriger dans ses jugements. Alléluia, alléluia, nzambe na biso azamala. Na lisungia molio mosantu, na mekaki kobimisa terme na biso ezali attentivement. Today our theme is attentiveness. Et sous terme na biso na pesaki yango butu. Sous terme na biso na pesaki yango butu. And the sub-theme is tonight. Partage oyo tolingi to partager na mokolo lelo ezali lisolo oyo ya bana basi oyo mibale. Bana basi oyo bazalaki ndaku moko. Bapartageaki oyo ezalaki bolamu ensemble. Mais eloko nini nga amonaki awa ke ndeko mosusu oyo donc bayebanaki te. Parce que soki bayebanaki moni moko oyo akoki kosala moninga na ye ndenge asalaki te. These two women lived together, and from what I interpret from this, they did not know each other, because if they did, the woman wouldn't have done what she did to the other woman. The Bible says that they lived together and they shared the house. Basalaki mosala na bango ensemble parce que donc baza métier moko steki babima ko sa diluma na bango ensemble bazongi pe baye donc baye banaki parce bazaki kovanda isika moko zemi po koma na 9 mois c'est que bazwaki temps déjà ya kovanda avant bazwa ndeko mwasi azwa zemi. They lived together, and as when people do live together, they did things together and worked together a lot. Eloko nini esalamaki kati na bango moko na bango azalaki vraiment motema malamu te vers baninga vers moninga na ye. La fois passée toyei kolobela awa ke yo otambolaka na nani. Hallelujah. One of the women wasn't a very nice person, as we said last Sunday. We have to be careful who we walk with. To parti si ça devait sa partager awa abaki foye banani yo kotambola. To meke ko sala partage oyo to lobaki non, il faut otambola na mutu oyo asa osambela kana esika moko. Mais na suka to yaki ko partager et bongi otambola na mutu oyo ayebi nzambe pe azobanga nzambe. Hallelujah. Grace talked about how when we're walking with someone, it needs to be somebody who knows God and who also serves God. Parce que ndeko mwasi oyo soka yebaki etadami ya kamaradi na ye leo so akoke kovaa na esika moko te. Na po ayebaki ete ye mona ekake aza na ye malamu na kamaradi na ye mais nzoka kamaradi azalaki malamu te. Hallelujah. Because if this woman knew the ways of this woman, she would not have wanted to live with her, but clearly she did not know her ways. Yango wana ntango nazali kopartage verset oyo nga bisoki okoti pena na mozindo okobimisa bateme ebele parce que ekoya koyeba pe ke no otambolaka na nani. When I was reading this verse and these chapters, I've seen that there's many themes that you can take out of this, because we can also see who are we walking with. Ndeko mwasi azalaki na moninga papesiye confiance bavande esika moko aye kobota ntango ye aboti mwana na ye ndeko mwasi mpe lisusu eyaki koleka après 3 jours ye mpe ayaki kobota. The woman that lived there had a child, and after 3 days the other woman also had a child. Bazalaki kaka bango mibale ndako moko bazalaki na mutu mosusu te parce que Bible ezo éclairer biso ke bavandaki kaka bango mibale. The Bible tells us that it was only them two who lived in the house. Oyo eza penza teme na biso te mais bien aimé il faut oyeba nani yo otambolaka na ye. Even though this is not the main theme, you also need to know who you are walking with. Parce que so otamboli na mutu oyo azobanga nzambe otamboli na mutu oyo ayebi nzambe akobanga yo te po asala yo mabe mais akobanga nde nzambe. Somebody who fears God, they will not wrong you because they fear you, they will wrong you because they fear God. Yango na prière na biso fo ezalaka Seigneur tiens batu pembeni nanga oyo bazobanga yo pe oyo ayebi yo parce que mutu obanga nzambe ntango ye ayebi nzambe. Hallelujah. Pray that God puts people near us who fear Him and who know Him. Moninga oyo ayebaki moninga na ye te etango bakomi na
ba soutien na biso eza butu. Et tant ba komi na butu, ndeko mwasi oyo alalelaki mwana na ye moko. Alali mwana ye afini pe mwana na ye akufi. Hallelujah. One of the women lay on her child and killed her child. Et tant mwana na ye akufi azui a changé moninga. Yaya, no ba pas pour moi butu koma kati na bomo ina yote. When the child died in the night, the woman had swapped the child with the other baby. Butu oyo tozolobela lelo eza butu ka atetoke na mbetu tokende kolala. Ete butu eza na makambo ebele yaya. Butu mosusu ekokozala ntango yo alashe nzambe eza butu ekoti kati na bomoi na yo. Hallelujah. The night that we're talking about is not just a physical night. We're talking about figuratively and spiritually as well. Ntango yo komi mosika na nzambe, ntango yo kotisi distraction na bomoi na yo eza pe sous forme ya butu kati na vila biso ba chrétien. Distractions and things that are not of God to cloud your judgment, that is also being in the night. Yangwana tolobi que non, donc ça la vraiment trop attention que kati na ba vie na biso, tant comment remarquer ngana lembi, tant comment remarquer te ngana zo ko kasu ko sala boete, ya ke ba bute ko tate kati na bomo na yo. When we feel ourselves distancing ourselves, make sure you do not allow darkness to come over you. Bakebele banda ko ekoti mobulu likolo ya butu mama koma distrait mama zo focaliser ko sala la nzambe te bible lobi ta butu yeye na bombo ina yo moyinya ko sala na yo o nyoso ya lingiro ba pa pour nous. The Bible says that when the night comes over you, the enemy can do whatever they desire to. Yangwana ifoto boya butu kati na bombo ina biso ifoto boya butu koma kati na ba vie na biso. Parce que pour tout temps eza na bomo ina yo ete destiné na yo monguna ko eko boto eloko ya motu ya o nzamba pesa yo mwasi eloko ya motu ya na ye ezalaki mwana na ye etango ye alalaki etango moiguna ayaki ko boto la o nzamba pesa ye. Na sena moi oyo tozaka na banzela mibale o bible ezoloba na biso na Jean chapitre 8 verset 12 ete bible ezoloba na biso Jésus-Christ yende la lumière du monde. Bien aimé ça on la lumière que c'est aux ténèbres parce que ça quand na nzela mibale. Yangwana toloba butu te bien aimé butu eza mabe butu ememaka makambo ebele ya mabe na bavi ya bato etango yo olali pongi ntango monguna ye kolongola oyo ya motu ya chakikati oyo nzambe achaki kati na yo ntango yo ozolala pongi ete ntango monguna azoya kobotola badongo nzambe achaki kati na bato tolamuka na pongi. Hallelujah. When we're not being attentive, that's when the enemy takes away the things that God has given to you. But the belelo banda ko ekota mobulu mama leo msio so kanisa mobali na koma makambu mabe mwasi na yo koma makambu mabe bana bakoma makambu mabe yo so kanisa kaka bana yo zalaki na bango leo msio za sumba ngote mungu na se ayiba yo bana pona distraction. Hallelujah. There might be troubles within your home, but because you've been distracted, you haven't realized that the enemy has taken your children. Yango wana tolongwa na distraction yango wana tolinga te butu ekota kati na bavi na biso ete fo tolinga tongo parce que Bible lobi Jésus-Christ yenda aza lumière du monde yenda koklere ateraka biso yenda tambwisaka biso na banzela yene ntango yo totambola na Yesu obeta libaku te ntango yo totambola na lumière obeta libaku te. Hallelujah. When we walk with the light, there are no troubles. Raison ka to mona ke non ete tango molili ezali banda atokwesi eloko nole ya so mona mote mena tongo okomona parce que ozomona ete lumière ezali okomona nyoso yango tolinga Yesu Masia azala lumière kati na bavi na biso angengisa bavi na biso parce que yende aza lumière. Hallelujah. This is why in the night if you lose some drops of it you won't be able to see, but walking with the light in the morning you will be able to pick it up. Bien aimé ke bala butu bakoko poto la yonde tozoloba ya motuya oyo nzambe apesaki yo ke bala butu okoya kopongisa oyo masi apesaki yo ete tolamuka na pongi. Hallelujah. Because you will lose something that God has given you and you will go through something that you will not be able to get over.
Butu o tozolobela ezaka akodi tolobi ko butu mais butu o biso tozolobela eza butu ya pokite nde tozoloba eza butu oyo tangu yo olali tangu vie chrétienne na yo elali tangu yo ozokoka lisusu kosala eloko te yango wana tozobenga butu. Haleluya. Spiritually and on your path to Christ. Bible dans Bible dans Matthieu 26 chapitre 41. Veillez et priez afin que vous tombiez pas dans les tentations. Et que tant que biso tozo veiller, tant que biso tozo bonne là, et que pourquoi il y a la tentation te. Hallelujah. The Bible tells us to pray that we do not fall into temptation. Yango wana tolila te butu ekota kati na bavi na biso. We should not allow the night to enter into our life. Yaya, kola mukatozolo bela awa, ete tango mutu asui conscience. Yango to bengi tongo. Tolinga tongo eta na kati na bavi na biso. Hallelujah. We're talking about waking up in the morning. We're talking about when we gain consciousness, which is what we want to happen in our lives. Dans Luc chapitre 22, verset 46, Jésus a dit à ses disciples, abina bango pona nini bozolala. Alamusaki bango ba bondela. He woke them up to pray. Bien aimé, ebongi biso to telema, ebongi biso to zala basi ya mabondeli, ebongi biso to zala mibali ya mabondeli, ebongi biso to telema na prière, et parce que to zala l'air nyoso oyo tozo tala, ete monguna akoya te ko bebisa oyo nzambe atia kati na biso. Which is why we need to be women and men of prayer, so we cannot be distracted by what it is that the enemy is putting into our lives. Bible dans Matthieu chapitre 13 verset 25. Papa dans ce côté dans Matthieu 13 verset 25 na kumisa nzambe tango na lokaki yo olobaki yango parce que ngape na bomisaki yango totanga komona Yesu. Matthieu chapitre 13 verset 25. Mais pendant que les gens dormaient, son ennemi vint, s'aimant délivrer parmi le blé et s'en alla. Hallelujah. Et tozolo bakaka likambo ya butu bien aimé. Et tango batu balala ki tango nguna ayaki kocha oya ya kocha matiti na ya mabe ayeko seme ya mabe. Hallelujah. While the men were sleeping is when the enemy came and sowed weeds amongst their wheat. Mais batu bayaki komona ngoka na tongo zaki li c'est Jésus azopesa ba disciple ke mutu bo boye azaki na bilanga na ye monguna na ye donc butu ezomemela biso ka malamu te yango ezosenga biso to veiller to prier et pour to kwea na tentation te. Hallelujah. This all took place in the night, which is why we need to pray that we do not fall into temptation and this does not happen to us. Yango na bien aimé to linga to kweta na kati na bomoi na biso eloko nini na sepela ki kati na mwasi oyo ya ndumba. Hallelujah. The thing that I was satisfied about from the woman in the story, alala kina ye metango tongo etana kitongo eza Yesu Masia yaya yenda za babengi la lumière du monde tango tongo etani ete pona nga ya liboso na sololiaki ezalaki mosi wana lamuki azui conscience ebongi to ebisa ensemble to soit conscience na ba vie na biso. Hallelujah. when that woman woke up, even though she was asleep, when she woke up, she got consciousness, which is why we need to pray for Jesus to have consciousness within our lives. Mosi otanga lamuki ete tongo etani kati na bomoi na ye ayeko lamuka azui conscience abandi kotala mwana na ye attentivement bien aimé ete attentivement donc malamu. Hallelujah. When the woman woke up, she began to look at her child carefully and attentively. Lelo dia msuto oso ba problème na ba vie na biso to okotala vie na biso attentivement te. Reasons why we may be having problems in our lives is because we're not looking at our lives carefully. Bien aimé bale to so ata ya kotala ba vie na biso attentivement ya kotala ba vie na biso malamu. Hallelujah. To be able to look at our lives carefully and look at it attentively. Mwana mosi otanga zwaki conscience atelemaki na kanda molimo alobi enough is enough oya ngai te. Hallelujah. When the woman realized that it wasn't her child, she stood up and said that enough is enough, this is not hers. Tango ye azwi conscience abandi kotala mwana na ye donc attentivement azobalola yango ayeba eske eloko oyo eza yanga ou bien eza yanga te na bavi na biso fo toyebaka oyo ezokomela nga
volonté ensemble. Hallelujah. The woman did not just look, she turned the child over to make sure that this was her child, which is why when things happen in our lives, we need to look at it thoroughly to make sure if it is from God or not. Leo susu soke salaki yolanga o kakalo bi estini na mo toke na biso toke kokunda ka pomona déjà ça kufi azaki sune loka o récupérer te oyo ndie kwa mwasa yaki kocha pembeni na ye azaki sune loko mo oya koke koza espoir te mais atelemaki na kanda molimo tangu ye azwaki conscience na ye akomi kotala mwana na ye attentivement azwi penza tanya ya tozwaka ta ya kotala bavi na biso est ce que oyo ezokomela nga eza ya nzambe ubiete. Hallelujah. We need to look at our lives to see whether what is happening to us is from God or not. Baloni mwana na ye ete azonga kikala kati na makominga na zoloba tangu yo tali vina yo otali komo bino maladi ezo mumela me bible lobi nanga Jésus Christ anta Jehovah Rapha komo maladi eko mumela ya bandako balola maladi yango bandako tala penza na komana zozwa te ete zo mumela mwana mwasi azwaki conscience atelemaki. Hallelujah. Anything that happens in our life, we need to look at thoroughly whether it is an illness or anything. We need to look and see, is this from God? Because it's not. Atelemi azwi conscience anadi kotala mwana na ye asebelisa inga malgré kolala na ye meta mutongo etanaki kati na vi na ye yango tolinga tongo etana kati na bavi na biso toyebisa nzambe tongo etana kati na bavi na biso. Hallelujah. When morning came, she stood up and began to look at her child very carefully. Tango atalaki alobi te oyo eza yanga te nzambe apesaka biloko ekufa te yango na soko otali bomoi na yo olobi oyo ezokomela nga te na otika ngo boye te nzambe apesaka oyo te nzambe apesaka oyo ebeba te mwana mwasi wana telemaki. Hallelujah. She realized that this was not hers because God does not give what is already dead. Akipaki kutu teke no akele kotuna masona nini mwana na yo oyo ngai te mama abota mwana ebaki mwana na ye bien me soke longo eza ya yo oyo zo bilong na yo mutakoyo koboto na yango te. Hallelujah. It's yours. Nobody can take that away from you. Eloko ezosenga nde fo ozoka kanda molimo otali penza obi te oyo te nzambe apesa biloko ekukana te nzambe apesaka biloko ekufa te otelema potango ye azwaki conscience aye kotala attentivement zwa ta ya kotala vi na yo bien-aimé zwa ta ya kotala vi na yo malamu. Hallelujah. Which is why when this happens, you need to stand up spiritually because God does not give what is already dead. Take time to look at your life attentively. Moso asuka ika wana te. Hallelujah. Nzamba malamu. Moso asuka kika wana te. Mama ute kote abiso la fois passée alobi fo kofunda kabango ya mema bango na tribunal na nzambe parce que nzamba malamu. Et soki totali na Esaïe 37 verset 14. Bible zo bana biso Ecclésiaste tamba yela kiye akende kofunda bango pa ya nzambe. If we look at Isaiah 14, we see that she went and told God what happened. Akende kofunda bango parce que tamba moni ke no ya suki azokoka te. Mosi asuki seika makambo sika wana te. The woman went to go and tell a higher power. She did not just leave it there. Tango atelemaki point la biso liboso tolobi ke non aussi conscience. Deuxième point la biso eza attentivement. Après il faut ozala déterminé. Moi si osoka combattre par roi parce que ça qui déterminer la vie na ye. Alors il a telemi. Hallelujah. The first point is that we need to realize, then be attentive, then be determined once we've realized what it is that is going on. Atelemaki yaya epa ya roi bakendaka pampamati. Il faut qu'on t'appelle à roi. Les moussous du Cameroun, ils ont la vie à yo. Ils ont dit même pas à roi. Parce que sans les Cameroun, au côté pas à roi. Hallelujah. We do not just go to the king over small things. There's maybe a situation in your life which is trying to bring you to the king. Moi, je suis à Kendake pas à roi. Et dans ma commis pas à roi. Et des rois. Akataki likambo na ye lelo roi obiso tozolobela ete na moment wana ezalaki roi Salomon mais lelo roi na biso c'est Jésus-Christ de Nazareth l'homme de Galilée. Hallelujah. Amen. That we were talking about was Solomon, but today the king is Jesus Christ. Ya wana esenga biso etango yozwi likambo kende nango pa ya roi
Que nous funda bango la justice ou ezaka na corruption te. Que nous funda bango esiko bakata kalikambo sans que azwa intérêt à motu. Notre Dieu aza juste. Pe asala kama kamuna yendenge ya lingi. Hallelujah. Why if you face any situation, go and take it to the king because God is just. Babengi est l'homme de Galilée et Jésus-Christ de Nazareth. Oh, taba kata kama kamba batu makambo sala makaya minene. Hallelujah. Dans verset 21, il y a chapitre 1 roi au kaka. Tant moi mwasi wana akomi pa ya mokonzi. Mosusu abandi ko pesa. Ngai ezalaki boye. Tant ngana lalaki oya kufi aza mwana ngate. Oyo ya bomo yende aza mwana nga. Hallelujah. When they got to the king, they both started arguing, saying that it was their child and it belonged to the other. Oh, roi alobaki kaka lobi boye la ngai epe. Asenga ki épée, akabola mwana. Tamba vieli roi épée, mama oyo ezalaki e mwana na ye. Ete bapui d'entraille na ye komaki koningana. Parce que aza mwana na ye, yaya eloko na yo, ete ba okata yango te. Eloko na yo, ba okabola ngote po okabola ngona mutu te. Lobala nga amen. So the true mother of the child was not going to let this happen. Yeah, il est atika kate. Ya mwezo senga biso to veye poto koya na tentation ti. Akenda kina yeti pa ya roi, ya kanisa kia kolonga. Mais notre Dieu a juste, le juste juge, et c'est Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée. Et de akoma qui dit pa ya roi. The enemy doesn't stop, which is why we need to pray that we do not fall into temptation. Moi, monsieur Alobi a dit, oh, mokonzi, abengi roi, alobi na ya alobi, pesa ye mwana oya bomon. Encore roi zalaki na sagesse en Zambé, ayaki ko comprendre, oya zolo babakata, oya na mususu, ennemi ya, okabole na katikati, pesa moitié pa na yeba, pesa moitié pa na yo. Oh, ya yo ba okabola ti. What is yours, they will not split. Bazwaki mwana wana, bapesi ye epai ya mama oyo azalaki kolo mwana oyo aboyaki bakata mwana na ye ya mwana bien aimé esoko moni komi na suko zokoka te mema likambo na yo epai ya roi et puis notre roi c'est Jésus-Christ de Nazareth ye nde mutakataka makambo na biso na alleluya. Which is why in the end the mother of the child did not let the child get caught and she ended up getting her child returned to her. So if there's anything that you have, bring it to God. Yangwana bien aimé, moi mwasi otan bakataki likambo na ye. Eloko na nina bakisa likolo, tan bakati likambo na yo epai ya roi. Kokamisa te esili wana. Et c'est le moment là de bitumba nde ebandi. When you think it's caught by the king, do not think that is the end. That is where the troubles begin. Et moment là nde bitumba ya mwana mwasi oyo ebandaki. Parce que munguna soka monyo ganeye, aokende kozwa susu ebele po ya na bango po amoni yeli na keshek te. Hallelujah. The enemy sees that you've won. They do not like losing, so they will bring more and try to trouble you even more. Yawone ezo senga biso na moma na makamba bo ezo senga biso kondima. Ezo senga biso toza la basi ya foi, toza la bali ya foi et de po toko kakolonga ennemi. Parce que hallelujah. This is why we have to be people of faith so we can win against the enemy. Parce que moi si oyo to bakata likambo na ye ya. Tango yo memi likambo na yo pa ya mokonzi akati yango kokanga maboko te. Ezo senga yo otiene malisusu na mabondeli ete po monguna ata zongi aya kokuta porte kangama. Po monguna ata zongi aya kokuta place te o ya ko kokota lisusu. Hallelujah. If you have taken your matter to the king and you have won, do not let yourself become complacent because the enemy will return and make sure you are as strong as you were when you won. Romains chapitre 10, verset 17. Les autres paradiso la foi vient de ce qu'on entend. Les autres senga biso to vanda na maloba na nzambe. Et parce que monguna azwa tonde ya koyeba kozonga lisusu po ye akoka akoye kozonga na ye. Mais tant yo vandisi maloba na nzambe kati na yo, monguna aza na place te. Parce que Jésus-Christ alongaki kana, il est écrit. Yango ezosenga biso tozwa foi et po maloba na nzambe vanda kati na biso. Hallelujah. This is why we have to have faith so the word of God can stay within us.
Nata wakala naza iko mona na msuna Afrique kuna ona musi moroboy azobala te. Bien aimé, foi eza mukieme. Bible lobi ezo seta ngobiso ya ebelete me esenga kaya mukie. Na sena moi o lolenge makambo ezotambola esenga biso tozala na foi. Donc kokangisa makambo nyonso base nango eza la foi. If we put everything together, the basis of everything is to have faith. Ezosenga biso tozala na foi parce que monde etambola na vitesse Android. Monguna azolala te, azorode partout, azotambola, changer ba système au balingi. Mais sans la foi, biso na sena moyo to sepesa la biso nzambe te. Ezosenga biso ya ebelete ya esenga kaka ya mukie tozala na kondima wana. Hallelujah. This world is moving at the speed of technology, which is why if we do not have faith, we will not be able to succeed and the enemy will be able to. Hallelujah, hallelujah. Nazaiba banataka wakalomona mutao bala te. Azozwa aosambe leo mso azozwa te. Nazozo musaka potozonga na mwa bafua wana. Bibelo bifua na mutu ayebi nzambe teza lokwa liboma. The Bible says faith to somebody who does not know God is like craziness. Omona mutu analo kota zune fiancé te, masombi veste, achena nda. Let's say someone may not even have a fiance, but they've already bought the suit and have it at home. Hallelujah. Which is why we need to have faith at this level. Nana monite mazana persona bilamba bana, valida bilamba bana. Pour foi eza elokoto, tozo mona teme tozo ntima yango. Hallelujah. Someone may not have a child, but have everything that they need to raise a child because they have faith that God will give it to them. Et ceux qui t'ont commis à niveau à boyer, oh bien-aimé, notre Dieu a sa fidèle, a sa simamalobane pour la bokokisa. If we come to this level, God is faithful. He will do what He said He will do. Yuko na musalate, mais la tongo la musara era bata misala. Eza di poma, mais esenga biso to poma na niveau wana. You may not have a job but wake up at the time that people who work do, but that is the level of faith that we need to get to. Na kalaza omonango na bato bazali ko sambela na nzambe malamu. Mais ba résultat pesa ki parfait tozali ko yoka ba témoignage. Ata nena libala tema na costume be amo bimba elike elamba mobale eza manda. There's some people who are so faithful that they know even though they do not have somebody to marry, they know that they will get married and have the suit. Mwasi wa longaki. The woman won. Yango nizo singa to na musaba conscience na biso. Which is why we need to wake up our conscience. Omoni no mozo simba te ako sala kana negative te kana mtaka o te simba no te na ye biso simba te parce que nzambe na biso échouante. You see something that isn't going right, do not be negative. Hallelujah. Ese na biso to la sa conscience na biso. We have to wake up our consciousness. Yeye tika kotala ba via batu. Zote ya kotala ka vina yo. Zote ya ko controla ka o eza vina yo. Nini zo machete para ngai. Hallelujah. Stop looking at other people's lives and take a moment to control your own life. Parce que tant yo ko kotala likambo na yo, donc aussi conscience de comprendre. Tant yo kotala likambo na yo, oke ko lele la ngwe pa nzambe. Mais kotika ka bongo ya kotala te ko kanga maboko ya za d'éternité telema. When you see something in your life, do not just hang up on that and feel emotional about that. Bring it to God and be determined. Zala déterminé bien-aimé, telema nzambe na biso akosala parce que aza nzambe oyo akokani na mutu te. Hallelujah. Bring it to God because God is like no other. Hallelujah, hallelujah. Notre Dieu a sa malade. Moi, si autant bakati kamunaye. This woman, when they cut her situation, Mongona tema ki mongona kanga pe munokote. Azai ko loba kaka. Roi siko akwa azaki na mayelo nzamba pesa ye. Azaki deja kotaka bango. Yaya eloko na yo. Nini yozo mona kezo simba na wote na vina yo. when the enemy had lost in the situation, they didn't stop speaking. But the king, because he had the knowledge that God had given him, he had already knew what was going on. If there's something that is entered your house that is not good, for example, a mother or father, okotisi déjà na moni esimba lisusu te mais mwana mwasi oyo soki amoni eke esimba te alinga okekunda mwana wana.
you're thinking, oh, it's just not going to work. But if this woman thought like that, she would have buried her child. Our God is capable of everything. Yoka katelema. Posoki akotola na moki na toko, amoni ke mona déjà kufi. Po ainoke discuter na nani. Pa ba mi ba le muningana, on dirait pas ça iko makasi za ko le ti ko te ba koma iko ta roi. She could have just kept her mouth shut and accepted that her child had died. Yango to ba ki ke non, ezalaki kutu penza tem na bisote. Mais il faut que tu s'entends ça la vision ngolo. Bien mettons aux zana baninga malamu. Tant aux zana moninga malamu. Moninga na obanga na ete posta la omabe. Maota la kana obanga nzambe. Na kosa ande ko na mabete. But that's the reason why we have to be careful who we are around. Because the people that we are around, if they fear God, they do not fear doing you wrong, but they fear wronging God. Siko ezo senga poto zo baninga ya bongo. Il faut que yebisa molio mo santo asunga biso. Cher Saint-Esprit, asunga biso. Amen mabiso na baninga ndengwa ngala benga ba baninga malamu. O koza na problème ba osunga yo. Eza te ka baningo ba ko betela ko masolo ba tu non. Eza su moma wana te. Hallelujah. Which is why to have people like this around, we have to pray to God. E komi moma oyo bana nzambe to fungula miso. As children of God, we need to open our eyes. Bana nzambe to telema. We have to stand up. We cannot allow the night to enter our lives. The night only brings bad. The night is darkness. There is nothing beautiful in the night. Oyo ezalaki partage na biso na mokolo na lelo ndenge Saint-Esprit ayebaki kosunga biso natiki mpe esipasi na bandeko mosusu mpo toyeba kopartage. Halleluya. Halleluya. Mama mimi nzamba pambola yo ya solonga na zwi ya motuya na yebite soki yo pe ozwi lokola nga na zwi. Amen. Tobete la source nzambe na biso maboko. Nzambe bakisela yo mama mimi. Nzambe tondisa yo na grâce. Grâce ebakisa ma grâce ezala multiplier na vie na yo. Otelemaka liboso abana na nzambe olesaka peuple de Dieu. Yesu Masihi ayebisaki badisciple na ye aller jusqu'aux extrémités de la terre. Bote ya liloba. Alléluia. Nzamba pambola yo mama mimi, apambola libota na yo, apambola bana na yo. Nzambe abakisela yo na kombo na Yesu Masihi. Amen. Alléluia. Nani aza na question? Alléluia. Nous avons s'habiter. Maman vient à lobby. Avec qui marches-tu? Autant de la canane. Ne connais autant de la canane. Alléluia. Oyebi ke Yesu ya yebaka na ye Juda. Juda azalaki zinga na ye. Mais ayebaka ye. Est-ce que yo yebi bako yo tambola na bango? Na lingo yebi sa Nzambe sikoyo. Fais-moi connaître. Non, yebi sa na Nzambe. Ye Nzambe amila kisa ye moko. Na ba oyo nyonso batambola kananga. Mama mimi alobi esekeli mutu wana azala oyo ayebi Nzambe pe oyo abanga Nzambe. Oyebi que parfois ezalaka pasi mingi kokabwana na camarade. Parfois c'est difficile pour vous aller bien. Na musala soki oza off to moyen que des actes azalaka toujours ready pour na koconvaincre. Mutu ndeko na po kabona na yele muso eza passe. Ata yebi Nzambe te. Mais ça passe. Yebi sa Nzambe amilakisa epai ya batu nyonso oyo bazinga kangai. Batu nyonso o batambola kananga. Nzambe
milakisa epana bango. Fais-toi connaître à tous ces gens. Fais-toi connaître. Pesunga bango bazwa kobanga yo. Saint-Esprit ye mutatiaka kobanga ya Nzambe. L'esprit de crainte de l'Éternel vient du Saint-Esprit. Saint-Esprit sunga bango baba na kobanga yo. Pour la bien na bango, bozala na même rayon, il faut pas y Nzambe. Donc eza lokola siko oza ko intercéder pour na batu nyonso oyo bazala ba proche na yo, ba pili yo, batu nyonso bozala zala na bango. Yebisa Nzambe amila kisa epa na bango. Pe Saint-Esprit atia kati na bango kobanga ya Nzambe. Wana première prière, to sambeli na kombo na Yesu. Fais-toi connaître à tous ceux qui me fréquentent. Fais-toi connaître. Mila kisa epai na bango. Ezala na musala na ngai. Ezala na la société. Ezala na libota na ngai. Ezala na la famille na kati Afrique. Fais-toi connaître, Père. Baba na kobanga le Saint-Esprit. Mais la crainte de l'Esprit, la crainte de Dieu na kati na bango. Mais la crainte de Dieu na kombo na Yesu. Siko yo yebisa Nzambe. Oyo nyonso akoboya kobanga yo. Oyo nyonso akoboya koyeba yo. Éloigne-le de moi. Saint-Esprit akabola bino. Alléluia. Soko kabola na nzoto eza pasi. Mais Dieu est capable ya kokabola bino. Bible lobi, il n'est pas venu apporter la paix. Il est venu apporter quoi? L'épée. Saint-Esprit Nzambe atia épée, atia mopanga oyo kokabola bino. Boko swana na bino tembe boko mona kaka bozala kazala lisusu te. Ba oyo bakoboya koyeba Nzambe. Ba oyo bakoboya kolanda Nzambe na yo. Ba oyo bakoboya kobanga Nzambe na yo. Il faut bokabwana. Il faut bokabwana. Yebisa Saint-Esprit akabola bino na kombo na Yesu. Éloigne les gens qui ne veulent pas te connaître, Seigneur. Éloigne-les de moi. Éloigne les gens qui ne veulent pas te craindre. Ba oyo baliki kobanga yo te. Ba oyo baliki koyeba yo te. Nzambe na nguya molimo na yo. Tia bango musika na ngai. Kabola biso. Tia bango musika na ngai na kombo na Yesu. Tia bango musika na ngai au nom de Jésus-Christ. Alléluia. In Jesus' name. Mama mimi abibi, il faut toboya ka butu na vie na biso. Toboya ka butu. Alobi butu ezali butu to ke na kolala te. Butu ezali butu ezali ngana komi awa. Ezali ba occasion nyonso oyo monguna alukaka pona kosala mabe. Bible lobi tango Satan aye ko tenter Yesu na ngomba. Yesu aganyaki le mama mimi alobi awana, il est écrit. Mais na suka Bible lobi, Satan a accueilli une occasion favorable. Accueilli na ye, c'est vrai. Mais azoluka ngo occasion mususu po azongela lisusu makambo na ye. Yebisa Nzambe. Na boyi ba occasion nyonso oyo Satan akobana kozwaka po akotaka na vie na ngai. Na boyi na nzela makila na Yesu na kangi ba occasion wana. Occasion nyonso Satan akozwaka po akota na libota na ngai, po akota na libala na nga, po akota na ba finance na ngai, po finance Satan pe asalela ka finance. Ozo sala net ozo sala te. Osali tango kaka okena tango kaka mbongo na yo ba vire yango na compte na yo. Maladi na Kinshasa ba bengi. Kinshasa ebengi, Angola ebengi, Brazzaville ebengi. Ke mutu boye kaka mbongo ba uti ko lekisa kaka vendredi na butu wana mbongo wana ekei na Western Union. Boya biloko wana. Boya ba occasion oyo Satan aluka po akota na vie na yo, akota na finance na yo, akota na libala na yo, akota na business na yo, akota na ba affaire na yo, na ba projet na yo. Ba occasion nyonso Satan abalozwaka kende ko kanga yango na makila na Yesu, kanga yango na moto molimo mosantu, ozo sambela ozo beta kama boko na kombo na Yesu.
Christ. Mekoro baba baba yekerele balaka satana la baba baba. Occasion nyonso Satan banozwa. Pour akota na vie na nga, akotela bana na ngai. Akotela bana na nga na nzela ya klasi. Akotela bana na nga, akotela bandeko na ngai. Satan okozwaka occasion moko te. Na pekisi yo nakangi ba occasion nyonso. Nakangi yango na makila na Yesu. Nakangi yango na moto. Nakangi ba occasion wana na kombo na Yesu. Nakangi ba occasion wana na pekisi yo. Okozwaka occasion moko te. Okozwaka occasion moko te. Okokotela bana na ngai te. Okokota na ndako na ngai te. Okokota na musala na ngai te. À cause du sang de Jésus. Moto ya kolimo mosantu. Ezinga bana na ngai. Ezinga ndako na ngai. Ezinga musala na ngai. Ezinga nyonso ngai. Na kwa Yesu. Okokota te. Okokota te. Okozwa occasion moko te. Okozwa nzela te. À cause du sang de Jésus. Na kombo na Yesu. Mama nini alobi tokebaka na molimo ya distraction. Ndeko nanga kende kopambela, kende kolakela molimo ya distraction mabe. Kende koloba toi esprit de distraction, je te maudis. Je te maudis au nom de Jésus. Distraction olakela mi mabe na kombo na Yesu. Distraction ozana nguya te na vie na ngai. Saint-Esprit atia maloba kati na yo ndeko nanga prie au nom de Jésus. Prie au nom de Jésus. Esprit de distraction na nguyate. Na telemeli yo na kombo na Yesu. Na telemeli yo na kombo na Yesu. Na lakeli yo mabe. Na lakeli yo mabe. Yo molimo ya distraction. Na lakeli yo mabe. Par la puissance du Saint-Esprit. Na lakeli yo mabe. Na kombo na Yesu Masia. Molimo ya distraction na vie na ngai. Longwa bima. Bima na ndako nanga, bima na moko nanga. Yo distraction, oza na nzela lisusu te. Oza na nzela te, pour distraire vie nanga, oza na nzela te. Na boyi yo, je te maudis au nom de Jésus. Je te maudis au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ, rekelebo sandala la baba. In Jesus' name. Mama mimi alobi lisusu. Tango yo tambolaka na kata lumière okoki kobeta libaku te. Alléluia. Yebisa Saint-Esprit. Oyebi lumière. Saint-Esprit biso niso na Saint-Esprit kati na biso. Soki oyebi koyamba Yesu lokola mokonzi pa mobukisi molimo toza kati na yo. Elingi koloba lumière ya Nzambe ezali kati na yo. Mais soki ozali na yo mutu ya losambo te, oyebi ke lumière epesanaka. Lumière ezali lumière na lumière. Lumière ya bougie pe ezali lumière. Alléluia. Mutu oyo azali na lumière ya bougie na ndako na ye. Na mutu na lumière ya mwinda courant na ndako na ye. Ezala pe mwinda ya courant. Mutu oyo azali. Mutu oyo atie na salon na ye ampoule ya 30 watts. Mutu oyo apelisi na salon na ye ampoule ya 60 watts. Mutu oyo apelisi na salon na ye ampoule ya